Oui, papa, on s'entraînement les vélos. Quand on aime un soumu, le qui trop, tu sais, un soumu trop, tu dois susciter le stock et l'eau là. Et on t'a mis ça là dans l'entraînement les vélos. Faut que là, tu souffrites. Zamba lobi bo. Moto akoki kote ya te pantalon et taille basse. Pe okola ta pantalon serré. Moi moto mususu à cause la wana avandi na ban na parvi, azana ba demande à séduction. Yo lati pantalon serré et dessiné nzoto. Ako flasher yo ba démon comme on est vimbisi nzoto na mibali. Ancien Testament eza ombre. Réalité nango eza obomo na Nouveau Testament oyo nga na ye na yo. Eza même makambo wana mais na ye ko éclaircir nango. Oyebi ke na seka bato baloba mwasi à côté. Témoignage non personne c'est ça maté. OK. Témoignage non maté ate. Nzamba lobi na Moïse. Ero ko tonga lien saint. Tonga lien très saint. Na lien très saint tika esika pona témoignage. Réservé esika pona témoignage. Bon, tout ça qu'on a noté. Bon, elle a réservé et c'est un lien très sain pour la témoigner. Mais l'église, c'est un enlèvement. Conséquence, un pasteur a dit ça, lobby est comme lobby a été une onction. Est-ce que mon toit est comme avoir sauté une onction? Il y a beaucoup de qui parlent, mais on a lobby et ça biblique et ça m'a commencé un testament. D'ailleurs, soyez bisingake. Donc, n'est-ce zawana. Donc, ancien testament, besoin de makabati. Pour qu'on soit digne, ancien testament. Qu'on soit action de grâce, ancien testament. Qu'on soit prémisse, ancien testament. Qu'on soit offrande nyoso, ancien testament. Mais qu'on bon dépouillement, kunate. Est-ce que vous monitez que vous avez à côté, vous avez à peine à badi? Pour les anciens testaments. Est-ce que vous avez yaki ko bebi sama kama ancien testament? Ngana yaki ko longolango? Et ça ne nous on a longolité? Na yaki nde ko bongisa. Kuna zaki ombre. Donc ça ombre. Au moni ndeko lota ndoto. Et le lota ndoto moni ke ndoto ezaka penza. Ndeko zo mona boyete. Réalité zo comme lo mususu. Donc ndoto lotika ndoto ba benga na yo. Moto amwe longi na ye on dirait ndeko na biso. On dirait to saki na mboka wana ndoto. Mais réalité eza o comme on appelle ça clair ba to pe ba uti mboka ba ye ko mvute onanda. Donc eza bon. Ancien Testament eza ombre. Réalité nango eza o bon na Nouveau Testament o yonga na ye na yo. Et ça même makambo wana mais na ye ko éclaircir nango. Comment vous comprendre l'été? Bino vous comprendre ba ote ya bino ndenge nini kende yebisela nga bato wana. Kaka bango balobaki oh Abraham kende ko yebisa na mokili. Kendo yebisa na mokili. Bandeko na mokili. Babo tina moto awa akene na mokili. Kuna na mokili. Bandeko na biso babongo na bitema. Ces jours de mort ça passe. Abraham yebisi bino mais kuna déjà bato baza bate. C'est quoi Erpenza masala akel azui moto abemi yekuna. Akel talisa ke bokelo. Bobo ilisuke lokota. Bon, ce qui est ça parce que n'importe Bobo ilisusu. Bon, comme il souke azoko inventé. Bon, maman Deborah kenepe moto o azoti ate maso maman nena age. Apesa ye makambo nyonso batangisi ata 2-3 jours. Ata une semaine. Ata 1 mois. Pour aller bango na miso. Ce qui est banoki maïté. Awa kabato ba libeli yo témoignage. Oyebi maman de boba inventé makabebele. Tala kana ba couleur ba kabalobi lobi wana. Ngana tali so ba couleur arc-en-ciel. Na ba explication mais ba couleur so ba ke ba descendre arc-en-ciel eza. O mona te bazo kosa. Hein? Na ndenge bazo ki loba ke ba mona ba kutokuta na bango na trône. Ngana kuta na bango na trône. Et ça le kuta.
bato ebele bazokoinvente makambo oyo mpo oloba ngo ifo ozala na Saint-Esprit. Ça c'est vrai. Abi omoni ata ndenge ozawa meka kosala lisumu so okoyeba makambo sala lisumu so mpenza okoyeba makambo okoyeba te mais so oza na lisumu te nga bien nga mpe namona moko naza na kanda nakoka koexplike te na nde aliaka monoko abi bon eza makambo esprit après ayebisi nga bomona bango na basigne na bango baza na basigne ebele oyo bokoyeba bango oyokoma bible awa te likama akosala débat wana okomprendre eloko nyonso ifoka totala na bible ifo totala na bible mais tokotala wapi bible eza lokola livre na biso ya constitution constitution ya tozotala constitution na biso eza bible boso totali bible te totala soki obe na agenda na ye après toyaki kokota totikali na 10 minutes 10 minutes tokotaki na awa tokoti na 3e bâtiment tokotaki 4e bâtiment kuna na babâtiment wana baporte eza baporte eza mpe oyo bakaboli bato ya nete na bâtiment oyo ya baloge bato ya magie bato ya sorcellerie bâtiment ya sorcellerie ka bango na bango bâtiment ya magie ka bango porte disons bâtiment na baporte awa tokotaki na bâtiment ya Lolene 4e bâtiment bato ya Lolene kuna namoni moto azoyembela nzambe metala liboki ya meshe na motu manjaka aplake atie crayon eleki so ndenge nini so basalasala ngo mpe ndenge nini apaloli basuki oyo awa mpo crayon eleka bien biloko ya matoi mama Debora yo mona te abi eloko ya matoi bandawa tiawa bandawa tiawa donc azwi rouge à lèvres atebiki na monoko bazoyebela nzambe abi yebisa bango nayoka banzembo na bango te ata nzembo yango bozobina yango na succès nazwaka minute wana coton aza na concert na nazwi coton na sani onayoka te eza abomination mama Debora kende koyebisa bayembi ke moto nyonso ayembaka aza deuxième pasteur avant pasteur ateya bibosala remarque na église oyebisaki bango te boyemba nzembo na Coran lelo bakomi mpe bango nyonso bachantre nyonso bakomi lelo bapasteur est-ce que ezala vocation to eza mpe kaka inimité oyo touti kotanga awa baenvie wana bainimité bon mosusu eza mpenza vocation efa banana na koyemba après akomi pasteur neti nga na banaki na intercession nazalaki intercesseuse ale nazwi don ya prophétie naye kozwa don de guérison naye kozwa don de miracle naye kozwa don de délivrance naye kozwa siko don de discernement ozo comprendre eyaki na mbala moko te ezoya étape par étape nakomi mama présidente na église après mama présidente lelo nakomi mpe koteya omoi nde eza mazoki etombola malgré yango mpe mikolo ekoya tokolobela yango mpo bato misusu bazokoma kuna ke basi bakoki koteya te me mpo na lelo te tokolobela yango na prochaine occasion oyebi ke na seka bato baloba mwasi ya koteya témoignage na opesa osi eza na teya témoignage eza na teya te nzambe alobi na Moïse ero kotonga lien saint tonga lien très saint na lien très saint tika esika mpo na témoignage réservé esika mpo na témoignage bon toza kuna nano te bon era baréservé esika na lien très saint mpo na témoignage balobaki ka mobali amata ka mobali atémoigne bon kuna eza bloc mosusu mais bible ezoloba bien les messagères de la bonne nouvelle sont nombreuses bon bamessagère wana baopesa nini donc nzambe apesi un message yebisa bato babongola mitema mokanda ya boye lobi boye donc nakoma ke donc if tokota kuna
eza eloko akobanga te parce que nzambe nga mpe na posa nzambe bakestion ayo oyebi bien ke mwasi akoteya te opesi nga bamakambo mpona nini eza libusu eza na réponse mpe yesu ayebisanga yesu ayebisanga. Merci beaucoup Tokolobelango, Maman Deborah, Tokomokoma Pena Nasuka, par rapport à Yalilo, Tokotaï Batma et Batalolendo, Soko Goiko Pesa Soka, moi, mon Wakala Namonokomoke, Bâtiment ya Batalolendo, mingi bingi nzama cinquième bâtiment. Te quatrième. Quatrième, ok. Bâtiment ya Batalolendo, mingi nzamba lobi, na bato oyo bazo sale la ye na lolendo. Na côté basi ayebisi biso ata ozo yema. Ata ozo teya. Azo ta opesa témoignage. Lata bien. Kanga kitamana nini na moto. Soki neza milai, zonisa suki no simo bien kanga nwani. So kangi suki neta wanaza ko kanga suki na ngana tongiso. Tia kitamba. Donc wana penza nzamba lobi. Ero zoteya akotele mapia otana. Mais soki ozwi liboke ya kabelu otongisi na motu bameshe motu ozipi te akoyoka neti na bamibali alobi bo il faut mpe mobali alata bien omoni chemise na ye mpe akangi bouton nde bakangaka so cravate na ye mpe emonana bien mpe nzambe alobi bo moto akoki koteya te pantalon na taille basse mpe okolata pantalon serré te mutu mususu akozala wana avandi na banc na parvi aza na bademone ya séduction yo lati pantalon serré edesine nzoto akoflashe yo bademon omona evimbisi nzoto na mibali ozo comprendre mpona ni olataki mabe mais soki olata pantalon na yo ya bien oyo edesine yo te mwasi wana kotindelo bafleshe wana ata atindi ekozala na effet te. Mais du fait qu'on l'a serré et dessiné. Donc, et comme scandale. Et comme scandale. Penza malobaki diso na mibali. Alobaki na po que Maman Deborah yebisa ba pasteur. Soki o lati veste. Ezate ke elo zote olongoli sous veste wana. OK. Olongoli veste ke tia na kiti. Otie veste na kiti. Soube ba bamba mo ba ndimi. Recevez. Ko sala bomoni atuninga ke bino nyonso mokili bofinga catholique. Mokoloni no mona sango azote alongoli sultana ya liko. Mais sango alatani na kati azana pantalon, alati na caleçon, alati liso kilote et fort de wana, alati pantalon, azui sultana sani, alati azui sengle pe na kati, bon azui chemise sengle atie, azui sultana mundaiti na makolo atie, azui sultana musu o isu kakao. Abakisi bon azui etolfe abakisi mok atuningaka mokolo nini bomona sango catholique mo eza makasi alongoli elamba o likolo abakisi abikende tunelanga bapasteur o bakoma na église omona mpo mo eza boso oyebi ke mo eza makasi okolata normal olati chemise kotia veste te bolataki veste mpo na nini wana bakestion nza babina pose bapasteur mpona nini bolataki bavese côté ya pe makasi te bien aimé wana tokokota te eza onction ata nde naoloba ata na nini naloba maleme ezoya onction so ekoti basima onction te wana eza onction eza volonté na ye te onction soki eye so elobi lelo na okenda made bwa malembe ake malembe so alobi mpe lelo akoganga estce mokolo yesu abengana l'esprit na moto oyo azalaki na liboma alobaki na monoko na voir base agangaki donc eza saint esprit kuna te kotouche kuna te awa toza na makambo baosala yesu alobi dépouillement mpe mpona bapasteur pasteur alati verse c'est-à-dire nalati bo namonike naza bien nalati bien eloko nini ekopuse nga lisusu o te bandeko bazela nalongola na bluse natika na sengle abina sepelaka te mpe ere bazote yango mingi omona maboko batiego eloko nini basimaka maboko na poche te omona te nde batia basasa azotombola pantalon bon ere olataki yango na ndako oyeba teke pantalon ekokita nzambe alobi kende kotuna tuna mpona nini balongola bavese mpona nini lisusu
ba bouger pantalon bozo te beni pantalon on est sa séduction bozo séduire l'église mwana ya nzambe ero lati latakapi lataki na biso basi alobi tourner liputa na okanga lizita bozo comprendre ero lati liputa okanga lizita c'est que ata ozo sala mouvement liputa eko ou bien lata rope noti na mako lata jipti na mako bon ero lati liputa okotika liputa bo yo libose ekweda no lokoti ya mo eza piété eza séduction yango makambo na noboyo ndepo na lelo tosukisi wana mais tokoya kocontinue maison oyo ya bokeye makambo eza ebele na kati mais mpo na lelo tosukisi wana nzambe apambola bino nyonso bozolanda vraiment na sepeli na bino mingi bokotaka na chaîne ya Dernière Trompette TV osabone olike tia loboko wana bofina partager tia pe commentaire kofinga te bien aimé makambo ezali nga nazo ko inventer te za nzamba talisi atande ko za wana ozoyeba ke eza nzambe eza tangati na fingi mutu kota na chaîne ya son premier tia pe j'aime tia j'aime abonné pe moi ve wana omoni moi ve moko za wana fina ngo omona ba écrit ebimi ko pointer ba écrit nyonso te ka wana batie tout fina wana po makambo bano yela yo ata osana pongi yango ekota vraiment personne ne va commenter bien nzamba ko pambola bino eza évangélisation tala ndeno sa nazo sala évangélisation po bato babongola nini mitema bino pe ya bino pe erozo sala ko partager ozo contribuer nzamba ko pambola yo kotika na ba so moni bato ba sa débat ba comprendre tika ye moto abongo bondela nzambe pona ye nzamba ko talisa ye bien aimé kana zaki pe moto atembi nazaki pe moto abiloko o nyonso na otanga d'ailleurs bo mona kinga chaque fois nazaki pe na babiloko amatoi mais nzamba yebsinga tout a dépouiller tokokota pe kuna soki eza mabe te tokokota mais je m'explique kozala moto ya badeba eza na ntina te ta eza moke yesu alinga aya nzambe apambola bino nyonso nzambe apambola abatela mama na biso Liliane oyo ya France oyo aye congé na kati ya Kinshasa nzambe apambola ye vraiment nzambe apambola bato nyonso bapapa Kapalala bamama Liliane na Romanie bino nyonso nayebi bozosala mosala makasi nzambe apambola mama Wivine adelivre mobali ne na kati ya maladi nzambe apambola mama Teresa frère Gédéon nzambe apambola bino nyonso boza ebele sono balobi natanga ere bozala te kote basala nga basini ere no ikoki merci yango na pesi bino nyonso mbote na lingi nzambe apambola bino botu bolanda chaîne na kombo na Yesu Kristo amen. Oui, papa, aux entraînements, il fait l'eau. Congolais, ma soume, le qui trop, tu sais, ma soume trop. Toi, souci, tu restes au vélo là. Là, ton misère là, dans l'entraînement, il fait l'eau. Faut qu'on a ton souffrité.